Maman la mouki, malobaki. Incroyable que vraiment bengi ko ya ko ko tendo wa te pe apama. Maman la mouki ensambe. Adobema. Samba salaka. Bali. Mabolangi. Usali grâce beaucoup Nico, maman. La mouki, malobaki. Incroyable que vraiment bengi ko ya ko ko tendo wa te pe apama. Maman la mouki ensambe. Adobema. Samba salaka. Bali te qu'il veut ou pas. Maman lengi va exister la résistance. Bali te. Watu Nzambe. Bali. Maman langi babi azopema deja. Maman langi à la mouki. Bali te. Apoya qui balobi n'importe quoi. Maman langi à la mouki. Donc pour rester toujours français dans notre Congo, nous sommes en église, il y a Maman Langi à la mouki. Maman Langi à la mouki. Il est ressuscité, Maman Langi. Il est ressuscité. Les gens ont beaucoup prophétisé pour la Maman Langi. Pour la Maman Langi, mais Maman Langi à la mouki. Balinga. Il y a deux les gens qui ont parlé. Balobi va rembobber les vérités. Salut le monde incroyable, mes frères. Babenga bisolo bina butu à partir de 23e Maman Langi. O aute gotika biso mais toka mwe bato bele bazi ba information toza awa l'église ya Maman Langi. On nous a pris que Maman Langi. Donc azopé masiko na hôpital donc Maman Langi après Maman Langi à la mouki. Katunya so ba lobaki. Donc Maman Langi azopé makosa awa. Ndika ki ba ki projet na moko mo biso mo na l'expliquer. Ndenge ba lobi Maman Langi à la mouki donc au travail qui va continuer. Toza la toujours la vitesse d'information que peut informer vous. Pose la question à Congo Vision, pose l'intégralité. Vas-y Maman Langi à la mouki donc voilà. Junior. Maman la mouki, malobaki. Incroyable que vraiment bengi ko ya ko ko tendo wa te pe apama. Maman la mouki ensambe. Adobema. Samba salaka. Bali te qu'il veut ou pas. Maman lengi va exister la résistance. Bali te. Watu Nzambe. Bali.
azopema deja mama olangi alamuki balinga te baboyaki balobi n'importe quoi mama olangi alamuki donc pour rester toujours français la fondation Congo toujours dans l'église ya mama olangi alamuki mama olangi alamuki il est ressuscité mama olangi il est ressuscité babi balobi mingi les gens beaucoup prophétisé mpona mama olangi bato balobi to mais mama olangi alamuki balinga te il y a tant de gens qui ont parlé balobi makambo ebele vérité